est le nom de la ville de mon Dieu, de la nouvelle Jérusalem, qui descend du ciel d'auprès de mon Dieu est mon nom nouveau. Tout bon. Nakomba tata mwana molimo santo nzambe na biso yo yoki oyo natangi kati lesiko nzambe bana yo kati lesiko mpona koyoka yo nzambe oyoka ngai te kasi bayoka yo nzambe na liloba nopesi mpo ebongola ngai na yo biso bana oyo toza kati lesiko oyo tozali bana papa songimaki ya ngai mateyo toyokaka yango nde epesa biso makanisi nde tokosala mpona mokili tozala irréprochable yango toteyamaka tina mpe bapeso bibeko mpe tosalaka nyonso mpo nzambe na biso asalisa biso ngai nazali moto lokola moto nyonso kasi aponinga mokolo lelo nazala moto te nabisa baninga mabaku nasala mosala papa inspire ngai mpe pesa maloba kitoko mpo ebongola baninga mpe mokola suka biso na biso tosepela yo nzambe osepela biso elongo nakoma tata mwana molimo santo amen. Nakanisa liboso tozalaki na psaume 139 totanga na psaume 139 20 à 24 leo babingi yango loyembo ya David biso na epai na biso tolobi bakantiki mbangisa nyonso chaque cantique to nzembo ya David ezalaka na message mais kati na oyo message bapesi biso ezali moto azokobituna eske ya solo yo nzambe otoyebi nga malamu yo otoyebi motema na ngai yo otoyebi etambole na ngai yo otoyebi ezali na ngai eske soki nazotambola mabe yo salisa ngai korige ngai mpo te natambola mpo mokola soka nga mpe nabika moto na moto amituna eske biso oyo totunaka nzambe na oyo tosalaka ndenge tate oyo ndenge moto amituni awa ke ngai mposa na ngai nabika susi na ye abika nakobika bituni nzambe soki ngai nazokoka kotambola malamu te ezali nange eza mabe yo nde nzambe moto okopesa ngai ezali ya malamu to etamboli ya malamu mpo te ngai mposa ngai nabika yango aosenga kati na biso biso matela ya likolo nzambe alobi nini mingi azotanga na kombo na ngai na ndenge ya mabe ndenge ya mabe ndenge nini oyo tosalaka oyo tolobaka banyonso tosalaka oyo eliki contraire na nzambe ezali ya nzambe te me tozala solo na lingombo tozali ya solo lingombo mingi bayebi vale ya lingombo te mingi mpe toyebi te yala nga moko mpe leso nayebi te nakoloba baninga te me leso nga mpe nayebi te mpo so totali mpoka papa denga natiaki mibeko totanga mpoka mibeko mangombo sotanga mibeko te na 85 natiaki mibeko yamoneke malgré nazoteya bana oyo malgré tolakisa bango nde biso tozali me na bayebi biso te totiela bango mibeko batanga mokolo na mokolo tina mibeko eyelaki na biso 85 le tokobi 35 ans est-ce que mutu so obiki ayibaka ati soki ayibaka est-ce que butandenge na kobongwa andimi te mutu mosusu banda bota ayinaka koyina 35 ans est-ce que butaka kobongwa non yango batuli awa nzambe na toyebi nga soki aposa obika okomitula nzambe toyebi ngai ya solo lakisaka nzela solo mpo nga mpe posana na bika omoni susi moko na moko azala na motema oli ya koyinaka ya kotongaka ya kozaka bajugement yango te nzambe asengi biso soki mposa mpo obika tuna nzambe na yo eske ntambo nange eza malamu nakojika moninga eske ntambo nange eza malamu ezala nange ezalaka conforme na nzambe yo moko bituna moninga kolinga te moninga ajuge yo ntango ojuge moninga omituna mpe yo moko eske nayojuge moninga ntambo eza ndenge nini mene elibo toyoki yango mpe eloko ebomaka biso toza koyeba nzambe tosambela azali nani mingi tofandi kisasa mingi tofandi mpe toyebi bapapa bazalaki banani bazalaki liloba moko la plupart batunaka mingi banani bambuta na bamusicien mpona tuna bamusicien parce que papa denge na kodélivre bamusicien mingi baseki bino bamusicien babise tala bino boye tala boye donc soki lelo tozomona makambo ezokoya parce que toyebaki teke message ni bapapa bana kopesa biso bango misato surtout papa dengenda babengi les bâtisseurs anakopesa tu bilembo na fin de l'année anakoloba nini epo akosona chaque groupe mpona nini mpona kosalaki rencontre ezalaka ntina ezalaki ayebaki bana azoprépare bazokoyebanga nano te tozomona siko lingomba ndenge ekomi moto nyonso akosala alingi nakanisa oyo nazoloba lelo ngai nalobi
na telemi awa mpona beta moto mabaku te me nazoko miteya nga moko na bandeko tozali biso nyonso awa nakazaliaki mpo apesa moto poste meme na quartier bakotuna papa oyo papa kela atambolaka ndenge nini papa kela ndenge nini bakotuna ti na quartier leso bapropose lelo leso kozwako dans 6 mois balobi ndongo azalaka malamu te ye azalaka boye donc ezalaki bongo na kati na kisasa bankenge batambolaka mpe nkengi role na ye teke ainventaka baproblème nkengi role yaki mpona kopesa oyo nzambe azosenga ye aloba verité no motu wana etamboli ya malamu mais soki olingi motu te okosa likambo estce nzambe akosepela non ntina mobeko yango wana mobeko ezali mpona kokorige motu atambola bon chemin na nzela malamu motu atambola na bibeko bajustice motu ajustice akatakaka mabe te oyo adiki vraie justice bajustice corrompu te mpo soki otie na justice corrompu wana mabe ekota mais justice asolo etambola ndenge ezali soki obomaki yango ezaka tale mpo akata likambo yango fo tosalelaka tuli na justice ya nzambe mais so tokomprendre lingo mo ndenge ezokendela tozokomprendre ke papa azolinga acomprendre est ce que bato na otambusa bayibi nga to bayibi nga te yango nde souci ya papa yango wana est ce que maladi eyo mpenza tozokoyeba ke papa akosilisa yango toyebi te mais nzambe oyo ayebi ke mpo na nini maladi eye mpo na ye kaka sikoyo maladi sikoyo tozokoba na 2021 maladi ye makasi bato akokufa ndenge balingi est ce oyebi plan ya nzambe toyebi te tozala prépare biso nyonso na ndenge etambola na biso na efande na biso na conduite na biso ndenge balobeli na biso ayake moto ya mituni nzambe ye moto oyebinga malamu soki natambolaka mabe soki ezali eza mabe yo tambusa ngai lakisanga mpo nga mposanga na bika susi na ngai na yo totuna nzambe estce totunaka nzambe etambo ndenge eza mabe yo pesaka lina malamu mpo na bika sosalaka yango so tosalaka ngo totana kosala yango mpo te yango nde kobikisa ngai na yo tozala bafanatike ya motu te tozala bafanatike lingo mpe ezali mpona kopesa motu ligne ya conduite totambola ndenge nzambe alingi soki moto ayibi ayibi soki moto abomi abomi eza mobeko nzambe apesa mais soki lelo totali oyo tofandaki sasa papa ndenge nafandaki place afandaki motu alokola papa ndenge na valeur azalaki nango akofanda ngilingili te mais toyebaki ye te mpoka bafandaki wenze mpe eza pembeni makelele mafanda bakonzi bayaka kuna batunaka mais papa aza ndenge nini papa koma afanda ndaka bo motu ana valeur boye afanda ndaka bo parce que toyebaki te ayelaki makambo ya matériel te ayelaki ke motu mwindu awutaki na pasi motu mwindu asouffrir mais mponga na bisi nga mpe nakoma lokola bango bien se kati dans la simplicité nzambe amibombaka kati na komikitisa mpo soki afandaki na mbinza nde bofingaka ye tala moko topesaka fanda na mbinza alaseke no bato ayebinga te tia na fanda lokola bango ndako kuti batongeli ate kolala yango te ate mpe akende kotala yango 2 fois alala yango mpe te ake na posa nango mpe te tala bato mokili nde tokanisilaka donc pisome eza eloko moko mpo ezali kotala bato ya liboso makani bamonaka yango biso mpe sikoyo tokovivre sikoyo banzembo ya ndenge na ndenge bakoteya biso na banzembo na message ya ndenge na ndenge so tiesaki nzembo yaka na message nango nde mpe batie kati na loyemba David ke awa balobi ke na Psaume 139 20 à 24 nzambe yango moto akuta mituna nzambe yo moto oyebi nga estce natambolaka malamu estce ezali ngai eza pene ya solo conforme ndenge nzambe olingeli soki ya mabe susi ndenge nzambe atia na ligne ya malamu mposa motu wana donc ezali mpe ngai ekozala mpe yo ekozala mpe moto nyonso donc motu na moto amitia na place ke ye moko asala jugement personnel liboso ya nzambe na ye yango nzambe alobi na biso toleki na biso na mibeko nasa mibeko so batiaki yango nde tolobiki mibeko ezali ka base meme totangi mibeko ya na kati parce que otangi eloko ocomprendre yango te donc oye mpe mobeko te toye sikoyo na mobeko tozwaka mibeko mibale matata ya lokuta na kotanga komba nzambe pambapamba matata lokuta yango loba nini soki moto ayibi te bi omoni moto asali likambo te oyebi moto wana asali likambo oyo oyebi moto ya motema mpasi kosala ye soki moto asali likambo wana okosi likambo mpona mposa kaka obesa image na ye oyebi mpasi kosala motema moto wana matata lokuta mingi bakufa mpo babenga innocent mingi baboma bango likolo ya kozala innocent mpo moto alingi moto wana te me akosi likambo mpo moto wana akufa
mais sikoyo epai nzambe okozala nani ntango oyo obomisi motu mpo olingi motu wana na haine oza motema mpe olingi motu wana te estce epai no ekozala ndenge nini epai ya nzambe tour no ekozala ndenge nini sor no ekozala nzambe ozomona matata ya lokuta oyo abenga calmonie matata ya lokuta yango wana kotanga koma nzambe pambapamba obiki kotanga koma nzambe pamba yango oloba nini likambo yo oyebi te ozokoloba yango selo yo oyebi yango me nzambe akosepela te parce que likambo yo aloba yebi yango te poso likambo oyebi te eloba te nayebi te nakotuna moto ayebi aexplike mais yo oyebi te ozokopesa explication ondire oyebi yango to faire attention na lingombo tozali toke na centenaire ya événement monene kati ya lingomba oyo 100 ans ekolobaka bebele oyo tozomona eza moke me ekoye eza plus oyo bamonaka bazomona oyo bazokozwa mpe message bayebi bazozwa nini nzambe alakisa yango nini na kati ya lingombo ya molimo centre biso bakimbangise so bakake toali espoir du monde est-ce que espoir du monde toza tout espoir du monde na ndimi te pourtant espoir du monde fosante ke bato bazalaki espoir du monde bakomonana peut-être espoir du monde bato oyo na ezali na bango na efandeli na bango na conduite na bango po yoka peut-être kimbangisi na compagnie soki asalaka jamais même kuta azangi eloko akoyiba te mais soki biyiba te koma ebele soki oyo espoir du monde oza na ndenge nini yo oyibaka osalaka oyo nyonso mabe oyo nzambe alingi te comment ozala espoir yo moto oyo espoir fo oloba nzambe oyo ngai nasambelaka atie elike na ngai mpo nabikisa mokili mais fo olala mpe conforme na oyo azosenga yo ezali nini ezali na yo meme ozali eloko te meme kuta obambi pantalon semie kobamba pantalon koyiba eloko mpo tamona ozali malamu to évite eloko nyonso mpo espoir mo bapesa biso espoir elobi mingi eza kola mwana oboti aza espoir mwana ngo akomi moyibi okoregrete ndenge biso oza sikoyo mwana atiaki motema okomi boye tolobaka ngo mpe biso mwana opena alobaki akozala bolie akomi boye ndenge mpe nzambe nyonso aregretaka bana alobaki espoir du moya komosala makambo mabe boye biso mpe nzambe nyonso azoregrete soki biso bapapa kuta mokili ozali nzambe asali tozoregrete bongo nzambe oyo asala biso mpo tovivre akoregrete combien de fois na ezali na biso ya mabe tozala na tension eloko biso mingi makambo mingi mabe orgueil makambo toyebi te yango tozosala oyo nzambe ekopesa nzambe pasi na motema nakasa mingi tovandi na lingomba mbola ebele mosusu alaki mpenzaki mpo omona mpenzaki kimbangisaki toswana kimbangisaki tobunda nayebi te ezalaki facile te okomona ezalaki facile te mais sikoyo bamaki mobunda mpo na nini tozoyeba nzambe alobaki na biso te tozala banani yango ezangi biso mais je tocomprendre monene ya papa tokokomba mpenza tokozonga na niveau na ye azosengela biso bakimbangisi mibeko batiaki yango mpo totanga tous les dimanches eza na ntina mpo esiki ngai na lokolo eza espoir moto fo asala répétition toujours eloko wana mpo akwena mbeba te yango batiaki totanga mibeko tous les jours so totanga mibeko parce que biso nde tokotangisa mokili mais biso mibeko tozomaîtrise yango te tokotangisa mokili comment tozokoyinana tozoloba makambo ya lokuta lolendo epai non kimbangisi ozala bato lolendo te kimbangisi motu oyo totambolaki soki moni ndenge nobenga kote pese conseil mais mosu akozwa telefone okobenga lokuta partout mais est ce que nzambe asengi bongo so ozalaka na motu pembe benga ta likambo osalaki eza mabe boye merci mais yo siko osalaki nde bato so olobi nde mabe nde eza na bato ebele meme opese conseil akoyoka yango te yango toza nango tozalaka na courage koloba na motu omona mabe no likambo osalaki osalaka yango te mpona lingomba na biso epekisami merci moto akoyoka yo mais so otongi te olobi de plus de 10 personnes ape opesa conseil moto akoyoka yo te akoyoka oto te to faire attention toke sikoyo nde totangaki na apocalypse mpe na hébreu na hébreu eloko balobi na hébreu eloko monene na hébreu tozokopa eloko babengi na hébreu te na hébreu balobeli likambo ya mboka ya mosika ke mboka okende bakotinda yo okozala place batante epuis nzambe ye moko azala architecte ezoki soso na nani yango tokozonga soso apres tokende na apocalypse nakanisa lelo oyo nyonso ayaki mbangisi moto asala plan ya nkamba mpo na nkende oyo yali papa de alungana mais nyonso bible elobi na kati yebiki lui-même c'est là l'architecte
est ce papa de lungana architecte parce que aza nzambe ville okozala boye kozala boye ntina asalaki ville wana ya kendolo ye moto asala ville apesa plan ya kendolo kozala boye lui-même sera l'architecte fondation solide donc kendolo eza wana moto apesi programme papa de lungana aza kolo mibeko na mibeko nyonso ya lingomba oyo tomonaka c'est pas papa de ngene c'est papa de lungana eza mibeko kende papa de lungana bapapa osala mosala na coordination moko ezalaki nayebi te oyo tofandaki tomonaki bango bakosu papa de ngene c'est pas papa qui décide soki likambo ezali mobeka bi soki mibeko oyo papa de lungana ngai te papa de lungana apesi nzela bosala bo donc bango basali mosala balakisi biso na ntango bafandaki na biso balakisi biso boye ndenge nini biso tokotikala tokosala mosala papa soki mba azali papa soki anga azali nzambe ye azolakisa biso be vu que batalisa biso plus na age papa tiki 32 ans papa de ngena plus 9 ans ya papa de lungana tokoya bato koza sulu na makambo ya kotepatepate parce que tootya makambo lokola na distraction tokompane bapapa te bana tomonaka lokola bato baza bato kola biso basololaka balobaka mais bango bazali banzambe na makambo ezali etamboli ezaleli efandeli yango ezalaki différent na biso parce que ezali na bango ezalaki ndenge mosusu oyo bafandeli na bapapa lokola bamusicien botuna bakobi soki bapapa na bango osala makambo mosusu bando tokokomprendre bango te bapapa bisato wana mais chaque papa ake na rôle na akojouer chaque papa ake na rôle na akojouer donc soki lelo tozokomprendre lingomba te yango moni meme bana bapapa na biso meme bandeko na biso bakomprendre bapapa na bango te papa kama azalaki secrétaire patie papa de ngene mimi bayi papa kama aosalisa mais papa afandaki na mokoto mbula na papa kama mais lelo ntango azalaki atika na nkama bakomona te koma papa kama aki basekretare papa atika na nkama koma biso oloba kaka boye faut réfléchir papa kama atiki biso kala ça fait 2010 2011 atiki biso papa kama mi babaki yangi kosalisa mamikala mais lo tosenga na kimbangisi balobaka soki likambo oyebi te tuna moto ayebi otya na lolendo te parfois mwana mokolo omona neti ngani boye misiki te so tuli bana mikoko barikado te wala bakevin te natika te loko aza nayebi me nakobeta ndenge mabe bakosekanga parce que eloko oyebi ete otyaka mpo oza tata otyaka lolendo mais moto ayebi so mwana mokuta ayebi mais eza normal te tozalaka nde la conscience ya bonzambe ke likambo nayebi te meme mwana moke ya kolakisa nga mpo nayekolaki yango te yango nde biso tozalaka na systeme ya kolandaka ordre ndenge lingomba esengelaka tosala obi tosalela te lingomba na biso ezosengela bato bacomprendre papa siboki mbango asalaki nini bapapa basalaki nini papa siboki angani azosala nini c'est ça rôle na biso tolakisa bapapa wana mosala basalaki ezala na bango ezalaki ndenge nini etamboli na bango elobeli na bango façon ya bango ya kosalela mosala na bango mingi tozosala oyo tozosala biso lokola babricolage tozokomprendre bapapa te mibeko mingi oyo biso tozotya oyo papa ayebi te azomona biso kakosala bolingi tosala likambo na bisi mokulu ningomo bya embrase mozotala me awa balobi boye mosu akoloba non papa ebele ati ya poto te yo obeki nzambo ebele ati ya poto te estce nzambo okokompare nzambe na ozokalisa tolobaka papa ebele ati ya poto te papa ebele ati ya poto te obengi nzambe soki ozala hypocrisie bien ozoba esolo bakimbangisi toke moto na moto amibatela na elobeli na ye na etamboli na ye mpo bika ezobaka lesalier personnel mpo ezala personnel etamboli na yo elobeli na soki olingi eloko wana olingango tomonaka bana na biso balingi maka misiki na bango soki lere ekoki bango bayaka bango moko mpo balingi so balingaki yango te bayaka mpe te me ekuti omona mwana moke le plus petit ali simon momona ye azangaka te mpo na nini donc eza volonté azomipesa moto tia kokola mpe na eloko wana parce que azomonaka eloko alingi yango bana mpe azasi bayaka bango mpe te mais ye mpo alingi yango ye so nzambe apoele wana biso toyebi te mais eloko tosenga na biso nyonso tozala concentré na pasi oyo toboni sikoyo na mokili oyo mpoka maladi eka sikoyo est ce que papa na bonzambe na yaki nondima akendeki non bakofine lingomba etambola te mais andimi pourquoi mais ekuta nzambe tomonaki 12 délégation ya 12 député akendaki nkamba bayebi ke kuna puissance ezali mais papa bini ke église ekosambela sute nyonso papa alobi botosa mais ye muta nzambe ye muta atambusa mokili ese bi tosalaka biso kolanda ezali wana
je ne pense pas. Mais il faut faire attention. Na oignon sur Nzamba alingi biso. Nzamba alingi tozala ke ye alingi ndenge azali to copier les ali. Deba imiter. To imiter na makambo susu. Nyonso kokate. Mais surtout peut-être 70% yezali ya papa ezala malamu. Ngai na yo. Ya teke na kote nga moko pe na mitia na kati ke soki likambo ya mabe na moni fona nakeba nango. So moni mabe fona nakeba parce que mabe eza mabe kaka. To mitunaka. Pourquoi tozali mabe? Pour le Kabou, ils ont mabe. Pour le Kabou, ils ont mal ligné en côté. Pourquoi nous avons un problème oyo? C'est ça le problème de Bissot Bakimbanis. Bissot Bakimbanis, tu as lu bateau, tu vois, ça sonne un problème là, bateau. Bakimbanis, tu as su les habiter. Bissot Bakimbanis, tu as su les habiter. Tu as su les habiter. Pour la zébissap. Ah, maman wana, tata wana, mwana wana. Te, faut m'y tourner. Pourquoi la zébissap? Place au bébé, c'est la cabine, pourquoi on a bébé? Et les cabines, c'est la cabine. Pourquoi vous avez ça? Mais ça va la faire tina. Nous devons nous savoir pas matin. Soit la chose nous savoir les cambes les alliés. Yo mo mi tout le pour la chose mi saper. Et puis on a dit que non ils a pas mal non. Mais ça va la savoir pas matin. Donc les cambes va se reprocher yo ce qu'on fait au mi tuna. Makamuna au sala est-ce que nous avons se faire nango? So nous avons se faire qui te ozonga sima au mi tuna senga na nzambe ba bina na pisom. Qui nzambe na ngayuntu ebina malamu. Pour ça la bika. So na tambola mabe zongisa na nzela ya solo yango nde tokosalela ngai na yo donc wana balobi na kati na hébreu ndenge balobi kaki fondation papa de loin yibita lokola sala plan ya kendolo yibita pesa mais papa de loin atanga classe te papa de loin atanga classe te mais ntango akoje papa kiako ntango aloba na alika mona kamwa papa kiako ayaka sa 3 jours azaki papa kiako ali docteur pas aza motu monene na lingomba mi papa kiako. Mais papa qui a voulu voir le bas d'un comme ça, lui, Abibi qui était papa, lui, na kede na séquelle médecine. Abibi, il t'a collé à ils ont boité. Mais na tuni, papa Zanan, Abibi, papa qui a les aboité. La côté même pas école primaire. Donc, sauf que na maternelle, comme maintenant, na moi, qu'on dit, ma gueule, le papa Zabat le sous. Papa, puis là, mon sous. Au combat, papa qui a Abibi, c'est là, moi, j'ai compris. Enfin, on a Montpellier, papa qui a Abibi, il bien. Papa qui a bien plein de problèmes, papa deux occasions bongoté. A bien corrigé na badni tu y a documentation, il y a médecine. Pas un grand professeur. Attends, ça va spécialisation belé. Mais à le but à corriger de A à Z. À corriger puis à comprendre les à mon tout ce qu'on a de comprendre papa Moussa va parler à loin ou bien il est très. Mais à corriger que grand professeur on va se connaître. Tous à l'année na comique qui dit ça. De un examen bon makatina. Komi qui dit ça, ngai no tozala na sens ya komi qui dit ça, to abana nzambe. Pour ceux qui le bon studio ga to tozala bateau tozali sikoyo parce que nzambe ali to fanda boy. Ni ofana banda, ni to fanda pona to la ni mulimo santo. Mais ce que la ni mulimo santo, linga po sala misala ya linga. Misala ya linga yango osale. Soko sala misala mulimo santo linga. Ndeo sepesa nzambe soki osala le contraire oyaka mpona kosalaka obetisa bato babaku ça fait mal au cœur tokeba biso ngai na yo bandima mpa soki mbango toleki na biso na apocalypse nzambe nasali biso kuna makambo ebele oyo alobi oloba nini alobi ke likambo ya ya monini nzamba sika vila sika pe koma nzamba sika pour batato pour obenga nkamba nouvelle Jérusalem ya balobi awa bokomona nzambe vila sika pe kombo na sika be nana alobi bible mais bible botanga ka muso yite mais nzambe alobi de katwa liboso fato longa to sa mibeko ida na pesa nzambe mais nzambe to sambelaka yita pesa nyonso so lelo na chez Jérusalem ezalaki yango ate nouvelle Jérusalem na komba nzambe sigali papa simo kimbango ye nzambe sika pe asali yabe nouvelle Yerusalem ya sika na banzembo pe ezali et puis ndenge pa bigi na kombo na sika apesi la vie na komba sika nkamba nouvelle Jérusalem komba nzambe ezali papa simo kimbango yango nde toyeba ngai na yo so to comprendre les likambo wana donc mingi oto comprendre te parce que tozali komi pesa te toyeba papa simo kimbango ayaki pona nini eloko ni papa simo kimbango asalaki biso bakimbangi toyebi yango te
parce que oba fanda pena ba yebiki passe maman na soki to yebaki ya solo to landaki ya solo ki mbangisa mutu moko donc mutu pa mono ça facilité ah yé pena mena katia mona na katia so mona do bili kamzo le moni so me to ko monité mais musu pena mona partout azali c'est impossible yo ki passe mona partout azali na makaba désordre azali na makabo ya koswana azali mais siko ki mbangisa ndenge ni c'est ça pour tout comprendre de l'eau toujours les gommes na valeur pardon toujours les gommes ba tout la valeur mami kala ngala kasu mami kala bota kati ça mon mami kala na bana plus de 9 na koma mais tala on fa na mona fandi banda tongona na mokoto banda tongo ngala on tona kala ibati mami kala bota ça to éviter mami kala na bana bota mais tala ko biki tazagi na mo soko mi kitazaga na mo mais ya mona papa singi mbango afanda na yeba kanga na âge de 9 ans sur 12 ans mais mami kala pasu ya ko mutoyo fon ti akufi atiko sali ka musute mami kala mais biso sikoto ye héritier biso ya héritier na lingoma mulimo santo nga ina yo ba piso so bukumba bige ba kanso bilamba na ndenge ni so ngana bunda bino kanga bilamba na ndo kanga bilamba za ngana kanga muta ene wa yibuta désordre bon ba kanga te ba kanga muto muna te to landa oyo yindi mutako bikisa biso so abiti libonde li to sepela so ka aseki kama nzambi to kozwa c'est ça pour ça la biso tous les exemplaires na ndenge wana mais to meka ko comprendre que niveau to zo ke le biso nyonso to ko bina tango asuka pote nzambe na biso asali sa biso mais aso tal c'est vraiment makambo oyo ezo yesima makambo yesima ni taba maladi tala ba passe tala ba guerre est-ce que mutu so adima pena ke nzambe za na Congo na limité parce que les akoko ba to bon nzambe za wapi est-ce faut nzambe est-ce faut nzambe pa de kenda lobaki les akoko azosali passe mawa azobona pena makila pona ndenge tango pa de kenda lobango 80 fa lobango qui les akoko na pena iso le passe ne makila itanga albango ba vent mais les autres hommes on appelle laisse mikolo to kufa siko bato suka kufio il faut batinda ba banqueter mais au gouvernement ko pas atina banqueter te pour atina banqueter te batinda armée non faut tout pour le peuple wana parce que ba ligi c'est le peuple nzambe parce que peuple nzambe bango parce que plan ya muto mukili zaka toujours satanique mais plan nzambe zaka plan pour na kotia pe na mukili mais papa bona fandi alwa kutu leo ataka na libonde bato tout la mais papa siko guerre laisse aussi ça mon colonie et c'est pas laisse ça va papa pas mutu nzamba bino mo pe ba kyo boza pona bola sika solo bolingaka yi ke mutu to landa yindi mutakobikisa biso sans cela to kobila te fo boya bo funga mi liboso na nzambe biso tout ça to tamula ki mabe salisa biso ta pas to bona l'est ça solution papa na biso mona papa agir mais biso moko to sala mona mangombi kuna nyoso boye ko azali awa azali donc toujours koyeba te est-ce que nzambe agir comment mona o mangomba izebele ba nzambe azebele nzambe agir soki bino moko boza sûr que boyebi papa soki banga azali nani so ali sauver pona mboka pona mukili papa ye akolekisa bo mingi pa alekisa bango kuna leste ke na bitumba bibi est-ce que bato badibila papa soki mbango bayebi koloba donc tomona pena na bitumba mais ayeko kolekisa tosala bo kelota bango mitwe na leste soko papa agir so comment il y a la puissance que ngam ndakobikisa bino mais bino bi non biso likaka oyo ngai na lingambo siko papa alobani tozala esika wana na kombo ya nzambe na biso papa soki mbango so ebiki nzambe asika mpe na ville asika ntango benga kama apres obenga kama nouvelle jérusalem yerusalem asika mais eza na kati ya bible mpe na koba biki bomona kombo ya sika ya ville mpe na kombo ya nzambe ya sika tozala na kobanga te tozala mpe na soli te nzambe asika eli papa soki mbango ye na kotile papa soki mbango yangani tozala kobanga te sous preuve ali makambo ezali oyo tolakisaki ye azali nzambe mingi bazosala na mokili oyo tozomona ke ya solo nkambe ezali lokola mboka ekobikisa biso nyonso ya mokili mais yango papa atiaki mibeko fo ezala makasi na biso mpo mibeko soki biso moko tolani te tozala surpris na makambo tozosala totosa mibeko na ye tosalela ye mpo te nzambe na biso alingi tozala solo bana na ye mpo nzambe na biso alingi tozala solo bana papa siboki mbango biso ali bato tokozala na makambo ya kosolanaka so te ya koyinanaka te
tokanga na mende na mepasi biso ba dima ba yina biso taba yidi biso biso moto sali foto lingana mais so biso moto mo se trahir ko so ndeni to za siko na protection fo biso moto za na bomoko ba bino bango de biso sali de do na biso misima so ko fini misima moko ufika isla ba moto batomboki so biso bimato za biso ko tomboka kazi biso nde to tiaka solidarité ko bino biso le quand on est d'accord na biso la violence la violence to tiaka que tous à la base nzambe pour moi nzambe tiaka violence pour sortir violence liboso nzambe na yo awosepelate pour pas de rien mais il voulait pas la violence donc et l'autre c'est la biso nyonso tozala bomoko pour nzambe na biso sepele otoki lelo ya ngai ya biso bandeko soki likamona te ya mabe ebiso lo bakote ezali kote ya poto te na ngapena tobika tozali bana parce que mango matete oka ezali to déplacer pamba te mutu loko ya monike esalaki pasi so na mibeko kokate loko place obikela po mobeko nde mutu yali nga parmi mibeko 10 nabukaka 3 nasala effort na tika nga nabukaka mibale nalongala moko tina osala effort etikala eloko te mutu asala étude ya conscience personnelle nga mpe nabuka mibeko mutu nde abukaka mais mutu ya mobeko ya buka yango nde akosala effort ebikisa ye mutu nyonso oyo ayebiki azali mwana papa simoki mbango asala effort ndenge balobi liso ya pisomo wana ke papa posa na ngai olakisaka ndenge nakozala tozonga mpe na chapitre wana na pisomo soki nga mpe natabolaka mabe yo moto oyebi nga yo moto oyebi ngai yo nde moto okolakisaka ndenge nakosala mpo na bongo wana nazala malamu donc soki tozali bana mpasi moko ya solo tozala solo badimi ya solo tobika mpo mokola suka mutu na mutu oyo ayaka awa tosala bisala ebele bakendolo banini bekatelo to bakatela biso ezali facile te mais tosala bisa mpo na nini susi na biso tobika tosala mpo na kosakana te tosala mpo tobika esoki tolanda so mibeko ye apesi biso tobika mpo na basacrifice ya mbongo te me tobika fo totala mpe etambo na biso ezali na biso yango nde kobikisa biso volonté waso osali yango ekozala malamu ngai na yo oyo toyoki papa apesi biso na bokola lelo esalisa moko na moko mpe moto ya motanga na komedite na ndako na surtout na pisor o wana ayebaki soki ngai nzambe na ngai yo toyebi malamu soki ngai na kokota malamu te yo salisa ngai mpo te nga mposa na ngai nabika okobika na sisi bona koma tata mwa molimo santo amen totelema
Masuwa ebale masuwa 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 ya masuwa ya tamfumwa longo mina nawe ebale to atei biso nde ezali papa Ngongi Kelly nde ye abandi matema ye na psaume 139 verset 20 kino na 24 alekani na exode 20 de 1 à 17 azwi mokanda na bahébreu 11 verset 8 kino na 10 mpe asukisi na mokanda na apocalypse 3 verset moko ya 12 nde tolekani na bakomunike na biso dimanche kilto ezali awa na ngonga na 13h na komba tata mwana pe tata molimo santo avant to naza maloba mosusu na kosaka mwa rappel na ndenge papa secrétaire asili kolobela na ndenge etaleli respect de l'air baza koteya biso mingi toteyamaka ntango mingi na likambo etali respect de l'air ntango topesa rendez-vous pa tata nzambe tobalaka na 13h donc 13h soki koki tobandi te tokokoma lokola histoire oyo tobetaka les 10 jeunes filles bayaka na libala bayaka na feti oyo bazalaki mayele batiaki baminda bango petrole oyo bazalaki mayele te bazalaki esila nano bo bakende kosomba etango ekokaki feti ebandi oyo bazalaki na petrole bakokaki kokota na feti wana oyo bazangaki bazongaki bakenda kozwa petrole mpona feti sikali kobanda ezali baexemple ate bakatelekama tata nzambe ndenge topromete mpa tata nzambe donc tosalela yango so toyebi très jeune koki bango misatise batelemi awa bafandi baza kosela to banga lelo topesa excuse lobi topesa excuse lobona topesa excuse mpa tata nzambe loba soki nzambe asiliki ezalaka mabe tosala efforce de façon tozala na respect de l'air bagene boyede biso